la famille, na pesi bino moteska bozwami, ceux bozana moi bonjour, ceux bozana pourquoi pe bonsoir, ka esko ekuta mela bino, kompo na ngezali Mimi, naza maman 7, na fandi na UK, na Angleterre, naza marié, na oezali na Mimi Kaka TV, ceux qui zamba na liboso la na Mimi Kaka TV, ko hésiter te na ko s'abonner, pe ko s'abonner, cliquer cloche notification, pour être sur la vidéo na soka na koti boye, moi YouTube a retenir notification pour être ola na Mimi Kaka TV osanini oya ko supporter Mimi Kaka TV. Merci na ba soutien na bino na ba boyina ngana so kala ezali ya sika boza ko bakisa matika te nzambe ale kana ko pambola bino. Donc na ko senga soutien ezali ka ke bo s'abonner massivement na Mimi Kaka TV, bo partager ba vidéo Mimi Kaka TV, ba Mimi Kaka TV te ba découvrir Mimi Kaka TV afin que ba ngo osanini baba na kolanda Mimi Kaka TV ata un plus ba ko sanini bakoyeba na kozwa na kati ya vidéo Mimi Kaka TV. Donc sans plus tarder leo susu na yeto solo la, donc na ba fiti marié na biso na ba marié na biso oyo déjà que basi ba pesolo ba kangelo ja lupangu, basi ba fiançailles ba kangelo lupangu bokera même bokera na mariage civil bo sko boteka na processus bokende na church apo bosani bokoma ndako moko. Donc soki bozali wana boya bufanda boyoka mwa quelque type na opesa bino ndenge nini ya ko se préparer na jour de na jour de noces na bino bien na honeymoon na bino ndenge nini ko bana ko se passer pona biki ba msusu ba préparer bango to mona okeni kaka boye ayebite na pesa jour conseil na bi surtout soki tu ozali ke nzamba salongolu oyebi na mibali to ozali no moseka yo pe mobali po ozali nini ozali no oyebi no pe mibali te ozali moseka. Donc ozomona ke ozala pasi pona yo pona ko omonge pona jour wana esani ni ozala pasi, mais so ozata na moi quelques notions so mokwana ekomi omonke osani ni koyeba na ko aider ndenge nini bokoyeba na ko pratiquer pe ndenge bokoyeba na ko lekisa nuit de noces na bino bien honeymoon na bino. Ba jeune fille boya wana na baka toujours que chaîne nango na créer ki nango na créer chaîne pour être na ko aider ba jeune fille na biso ba jeune na biso o ba jeune marié na biso. Donc pour être na ko aider bango na mama ka mike ba ebite ba o ba bazali pe o ba ebi pete basani ni ba ebi pete bazali na ba toujours na biso ba maman ki biso ba parents et ça responsabilité na parents tant on a ba na yo nous allons la mieux placer pour na ko aider ba na yo na ba so yo aider ba na tout monde ki ozo sa ba na osima makambo fala ba yekola ngo bazaki na ndako na omono ke baza ko yekola ngo tant ba biminde baza ko yekola ngo mon ke ezali penza correct te tout ça la mentalité on a te ceux qui biso ba toki lo ba parents tout ça qui ba grâce on a te ke ba parents ba fandi sa biso ba sa suma kamé yo lo temps so okona osala mamboko développer boye o balo buti bana yo pourquoi yo ka bana osoni ole ngo fandi sa bana na yo kola kisa bango ne vini za okini osala ba teenager na osala ba dona yo fandi sa bango la kisa bango pesa bango expérience oyo le kaki o moni ke zaki mabe ozola kisa bango ke so nga na le kaki na njela oyo so na baby saki bino bo le kate bo sani o ezali mie po e ko aider bino ozomona kini basunga ka bana yango na mais so ba parents to fandi to kangi minoko ozoma ke tozo aider bana te ata pona ba ke kola kisa bana misala ni ozomona ke eza ko aider te net na commentaire na mona tant ki jeune fille na ngamuka komila tinga lobi ke ona saki video ke ndeni ya koyeba na komisa sa chambre na ozomona ke azokoma lobi ke mama la ya lakisaki lo moko te. Donc mama ye asokipaka na makambo na bon yo mama obosi mwana mozo ke sokipeka na makambo na yo oni osokipe bana te siko ningi na sokipe na bana yo ozomona ke bana bazo kola te bana bazaka ko débrouiller vie bango moko ozomona ke nzamba otuna bana baka toujours ke ndenge bana bayaka na mukilo yo biso ne mtolukaka bango balukaka biso te yeba ke niso zo na mukilo yo so toza kosala malamu nzamba bafuta biso tosala mabe nzamba ke bana kotuna biso bana oyo asiko pesa biso ta nzamba pesi yo bana te ke na bana na yo prendre soin na bana na yo lakisa bana oyo ezali nzalelo banzambe lakisa bana oyo ezali expérience ya vie baza la surprise tant bakuta na moment ke ba mama sana oyo ezali pas na biso sana nini abande ko yebisa biso lo ke tika bana suspense boye oni ko aider bana na yo te oni ko lakisa bana yo ménage te oni ko lakisa bana ko lamba to ke biso mama côté mso sto sana nini tozo faye. Donc tout est na bana biso nzamba osana nini akoyeba na pambola bino jeune fois komila yango na tika te nzamba asani ya bana ko pambola pona sincérité na yo na ndingo tikelenga commentaire ozomona ya tozali koya toujours apona ko aider ba jeune fille na biso o ba yebi gloire à Dieu mais o ba yebi te ba sa nini
baleka toujours na ko apprendre pe na sous commentaire wana maman peut so comment que yepé azeka na ka wana apprendre avec les autres que toujours aider bana biso te ya ko tika ta biso boy to ya katawa po to lo bakata bo mbala msusu to aider bana biso baza ko bota maboye na tana mzala so to to lo babo nzamba osani ni akoyeba kaka na ko pambola bana baza kolanda biso. Donc sans plus tarder ba jeune fille yo ngoza déjà engagé déjà et si ba pesi lo bakangi lupango basi bosi bosali ya coutumier donc bozo zela kaka bosa bas bakanga bino mariage après bosa nini boke nuit de noces na bino ou boke animu na bino yaka oyo kanengi mimi ne kaka TV akoyeba na kopesa mo ba tips oyo o maka soko la njango esa nini ekoyeba na ko aider yo donc ngana ko maka pona se perdre te bandeko donc tango toyebi ke net bo programmer que fête ça samedi fête ça jeudi bien sûr comment ça on jeudi bien sûr ça on vendredi bien sûr ça samedi peu importe quand ndenge ba osani ni ba koyeba na ko pambola bino donc ba pambola bino toki église ba c'est to célébrer après ko célébrer mariage toki na salle de fête to bini to meli to lié to pesi ba cadeau wala ko ma skoni ke to tika ba marié sani ni nzala on va sani ni ba bima to tika bino nzala osani bobimi bino bokuta na voiture kaka bino moni boorganisaki soki bozonga na ndako kaka bino selo makoki na bino soki pe bokeno bolwaki ja boreservaki ja hotel na bino kaka bino moko nenza monde kaka bo makoki na bino kaka nde bosaki nini bosorganisaki donc ntango bolongwe na ça déjà bokei sikoyo esika bokende boke passe nuit na bino donc ndenge ezali wana sikoyo bosa nini bokoma wana ntango bokoma wana bofandi nanu borelaxe donc ndeko liboso bofanda nboye mpo bozalaki trop chargé bozalaki busy donc pendant la semaine na journée nde ezalaka apenda bozalaki busy ntango bosala nini bokomi na chambre ya mina hotel wana déjà eza déjà bien décoré là bosi bobongisaki yango déjà bon soki bozalaki ezalaki hotel esi babongisi bon soki mpe ezalaki bokóma na ndako déjà boki po organiser boki mso kopesa tape mutu pa ki asani mso pe a décorer bino pe a décorer bino ma chambre na bino pona sani ezaka romantique omoni osani ni ekozala pe bien tambo okoma na le ezalaki bolongoli boya mso bofanda mwa muke osani ni comme ce temps nini ya koyeba na ko sukola moni ke bosoki bozana ba news boko na sonse mekutu to bokina nuko sukola so moni ke net na biso na poto to na so ba form na biso bokina nuko ke bosukola na pe bosukola na bino pa ensemble bosukola na bino bosani ni sukola bozongi na bino to bozonga wana bosani ni bo relaxer na bino bofandi na bino nanu banda nuko beta na masolo banda nuko beta na masolo fête le kaki bien fête de ça qui boy donc bon rachina nous te donc ils en nous bozana ko se rafraîchir se rafraîchir donc bobeti na masolo bo enjoy together no bozana bino mbaleka ka mutoko ya ko picha no pressa sanini azana été bofanda na bobeti mo masolo après ko suka na bino après ne ko prendre ben na bino na aller bosukoli na bino après nini bofandi ese bofanda bofai so bakiti zemso ezalaka na bakate ba chambre wana bofandi bino bale face à face bosani nini bozo na bino wana ezana première étape bo relaxer wana kudo ko simba moninga non bo relaxer na boza ko préparer na no yo mas ko préparer mandi na pe mbazo même so mbala biso oyebi na hote bo bana siko ndeni ozomona ke bo relaxer na nous bo réfléchir na ezani nini ezali mandi na bino après osani ni deuxième bonne c'est bani ko communiquer ndika na to ko bali bosona ke bani so ko solo la donc quoi c'est beaucoup de choses batal boso muta to kuta na boso zo lingalaka ne to kuta na ka to beta ma solo même sous na boye boza ko se communiquer boye banani bo se communiquer na bino bo beti ma solo na bino wana esprit ne ko se réfléchir kaka boza na kati kaka ambiance kaka nde bozala ki donc boza na kati ambiance na bino osani ni boza ko sola pour communication to ba eza base beaucoup maguna tige beaucoup le quoi baba mbale po be ki ko esamba liboso beaucoup mo kana so non le kama so bozala bi ke sala ka so ni mais voilà ce que besoin d'une étape de communication besoin de se communiquer là nous besoin solo ma solo donc besoin de préparer déjà chemin la mine au sanini ndeni ko sanini ekoyeba na kozala après wana soki besoin de communication na nous solo li après ce que yo ndeko sanini so besoin na bilamba na bino même chose faut se préparer tu maman ne sur moi si bon il faut aussi moi ba lingerie na yo aussi ba moi ba lingerie no abi o ko za confortable so ko suma ma pyjama na yo so ko suma ma nuisette na yo donc yo muka ndo ko muni la ka mais ezala c'est moi sexy quoi pour moi na eza jour na yo
eza jour na yo eza pe jour mbala pas dans moi pyjama ne pe bien eza pe confortable yo pe mon que pyjama na pe za nini pe ba robe de nuit na yo donc ba eza pe confortable que sukoli penza to pe ça toujours conseil que moi si nous allons moi si on ba donc sukola bien c'est sûr moi si boye tant au sukola OK na douche na yo ozu pas ben na yo mix sure que oza au semaine na so ba biloko no ka to ya ba biloko no ka ba skin care na o memi on peut kuna po eza important papa sukoli yo po sukoli donc dès la pesa ka conseil pour ba jeune fille au sukoli penza Jessica la yo bien au sukoli basi mapeka na yo bien oniki bosser monoko na yo papa pas bosser pe monoko na pour za nini pour za confortable pour za les premiers jours ozo ma que souvent ba odeur eza déjà ozo mona ke ya ko si ça va feeling wana au moins ke ko bebe sa mind ozo mona olati moi so olati moi nuisette na yo yo pe papa kuno pati papa moi pyjama no pe bien pour ezani ka ezala ka tirante pour moi ba bilamba ba chambre wana pe sa nini et ça la rappelle moi bien ça la nini et atika rappel ezala pe moi partie mo pe nini pe ya romantique ozo mona mais mama ba lingerie no ya bien papa pe mo ba lingerie no ya bien pour la nini o boke bana kolata pour passer nini nuit na bino après sikoyo soki bolingi de sikoyo boko tala makambo na bino donc kozala pe na presete ke soki boni bobanda sikoyo neti boni bana neti match na bino wana omona ke eza mbala liboso mosusu soki neti mwasi aza déjà mwasi aza moseko omoni ke ekozala mpasi mpona ye mpo soki okota kopénétre omoni ke ekozala mpasi mpona ye nakokonseye ke soki omoni ke ça sera mieux kutu bosala msuka le même jour wana ça sera même si bosala moko bapréliminaire bayonga bapréliminaire mwa batashi kaka msusu mwa bakarese banini po esala nini epreparaka na nzela mpo soki neti yo papa yo po msusu malamu soki oza enseigné mais soki oza enseigné te okeyeka mbala moko boye briske ezomona ke ekosala ye bien te ça sera mais le premier jour wana bokeka na bapréliminaire na bino bosimbani kaka misusu pesani mwa babizu mwa banini bosimbani kaka mwa bapartie eza sensible ya bosimbani après bosala nini bolai na bino wana ataki msusu ata so boningi bobeta su match ata lobi nango nde bokomeka lisusu ntango yo komeka mpe wana donc il faut za na technique ya neti yo papa boye se msusu yo papa nazopesa na nzobeza papa il faut za na technique ntango oza oningi siko osala neti opénétre kobriske te kosango na force te po ya msusu ye aza na ye nanu aza na moseka aza ya kokangama donc faut kende nango malembe bo bamisusu bakonsera mpe kotia banini bawili mpe batiaka bawili mpona nini po ya misusu mpe efungola nzela misusu mpe misusu naokaka mpe bake kopaka mpe banoix de coco ya pile wana msusu yo papa opakoye na nzoto na yo mpona nini ke ntango okosala neti osala opénétre po esala nini epesa mwasi na yo mpasi te donc ozokende ngo kaka malembe mpo so okembala moko na nini ozoforce yebaki ya misusu okiko okopesa ye mpasi msusu mpe omona osala nini oki kopesa ye mwa déchiri mais ntango okomi na nini na pénétration il faut kendaka nini yo papa osala nini okendaka malembe omake sure ke po ayoka mpenza mpasi te ekosala nini ekoyebana koyede mwasi na donc kotona donc yo soki mpe yo papa makambo wana oyebi yango te donc il faut kendango malembe so omoni ke ozopénétre mais ezofungama te wana fo botika nanu bozela ta susu le lendemain nango ozomona boomekaka charge ti omona esa nini ekoyebana kofungama obe so bolinga bawili batekaka mpe bawili batekaka mpe bamassage wana oki mpe kosomba yango batekaka bawili mpe banakaka mpe bawili ya koko mpe edaka mpe mpona nini mpo esala nini baglisema mpo mama sala nini aleka na nzela esala nini ezala mwa pete mpo osala nini oleka na kopénétre donc ndenge ezali wana nayebi ke eza facilité mpona bino mibale ezala yo papa ezala yo jeune fille ezala yo jeune garçon nayebi eza facilité jour wana ezalaka jour moko ya pasi donc ezalaka jour ya soni nde nanga kobanda donc lokola mosusu soki neti bafrère mosusu na basi bazalaka bango afermi azomanga na nzambe abikenga na kosimba nanga mwasi nanga te ti mokolo na kobala ye nde na komona ye basi oyo bazalanga mpe afermi abingana mpe mobala wa kosimba ngai wakomona nzoto na ngai kaka mobala na ngai ya liboso na komona nzoto na ngai sikoyo omoni ke kaka
boye ezala mo pasi bokutanga na bino kaka mais sikoyo mokwane kozala sikoyo aleve moto akozalana te bozala kaka bino mibale wana donc il faut bobota courage mpo so boboti courage te bomoni ke bozalaka ndenge ezalaka soni nayebi ke ezalaka mwa soni donc nani bomesana yango te ensuna bolongola bilamba esika moko te ekomi ke bolongola bilamba esika moko ezalaka mpe mwa soni donc il faut bobota courage bino mbale boboti courage mwasi aboti courage mobali mpasa nini mpe aboti courage mpona nini bobana kosani oyo ezali match na bino na match wana donc il faut kende kaka malembe kokende malembe surtout papa donc na première semaine donc il faut kende kaka malembe ti osani nini okoyeba na komesana donc soki bolandi mwa batips oyo omoneke osani nini ekoyeba na koyede mpe yo mama mwasi neti oyo mobali abali omonike mobali asebe fort abimisi mbongola ye abali yo aye na famille ahonore yo boke na baeglise boke na miso ya leta donc il faut oba déjà kose préparer déjà osalaka mwa poème oyo osani nini okoyeba na koremercier na kaka le même jour wana ntango bokende osisi kosukola olati ata mosusu olati mwa robe olati babilamba na kolalela donc ofandi wana ou bien donc osimo bana maboko obandi kosalela mwa poème wana obandi koremercier na ndenge asili kosala nini na ndenge asili kohonore yo atikaki basi ebele me amoni kaka yo atali basi mosusu te atali kitoko na bango te aponi yo ozala mwasi na ye ozala mama ya bana na ye donc bani moko kosanjola yo moni osala nini ekosala ye mpe bien ezalaka bamwa baparole neti ya baencouragement donc soki omoni ke okomi déjà na près déjà kobala bokoso après kobala boke honeymoon na bino honeymoon na bino boke lidemi banaza kokuta na bagugu wana oza koluka bapoème baparo balobaka baparo baremerciement aussi mobali na maboko donc oza koremercier nini ozali koremercier na ndenge asali kosala nini asili kohonore yo nayebi ke mwa batips oyo eki koede bajeune gens na biso oyo basi basengage déjà bakomi reza kosala nini ya kokonde kokota na kati ya ndako ya libala na bango na premier jour ya noce wana na premier jour wana nayebi ke ezala facile te mais mwa batipe oyo nayebi ke baparent mosusu mama ya biso mama na oyebisa no yango te ndeni opase ozomona ke mosusu akokani yo soni mais mimi ne kaka bi azali wana kwa koede bajeune gens na biso oyo mosusu baparent bakoka bango soni batiaka bango ta balakisaka te eza barealité elekaka na nini elekaka nini la nuit des noces lobaki so nesi baso bazalaka déjà asi ayebani makambo ya mais bao bayebi na bango wana te aza na ye moseka ayebi na ye te makambo mibali ayebi na ye te mobali mpe aza na makambo basi mpe ayebi na ye te kolala na basi ayebi na ye te banasi makambo bayebana na bango yango te ntango akende kuna moko akeka na précipitation abandi kokoni kobeta match wana ndenge desordre ozomonaki osala nini akoyeba na koyokisa nini akoyeba na koyokisa nini mosusu paternel na ye pasi ozomona soki aza enseigné ntango bokende kuna il faut ke nango malembe bobali na bapréliminaire nanu soki omoni ke okopénétre esimbi te otiki donc ata lela ntimi nango osala nini okontinue lisusu kaka ndenge wana malembe ti osala nini nzela ya jesike osala nini ekoyeba na kofunga omoni kaza ja na mwa notion sikoyo soki ayebitaka keka ngulungulu ndenge wana ozomona kitanga ekoma kuna il faut ozwi mwa ben na yo bozoluki mwa environnement na bino ya bien so bosala kaka na kati ya ndako na bino obe bodécore mwa chambre na bino bosala koma romantique so bokena bokipe na hotel kuna boreserve déjà badécorele bino déjà bofuti mbongo na bino esi badécore ntango bokoma kuna kaka boye bosali bosi bokuti chambre na bino ezali décore donc bozwi ben na bino bobeti masolo na bino bosali mo bajoke na omoke po esala nini kaka ezoprépare bino ti bokoma na nini na koyeba na kosala nini ezali match na bino donc nayebi ke mo batips oyo napesi soki bajeune marie oyo bazali awa déjà bandi kosala bakala te bazokende moso tika na 1 mois po okende na bake pambola bino na église moso tika na 2 mois 1 semaine 2 semaines donc landa video jeune fille oyo bolandanga bajeune garçon bolandanga bopartage na bavideo na bafiti marie oyo bandi babala kala te awa bazoma batips oyo mbala mosusu osala nini ekoyeba na koede bango soki nanu baexperimenta mosusu kokutana na mwasi nanu te mosusu aza moseka mpe mbali kuna aza chaste ntango bakoyoka mwa batips oyo
ekosani ni ekoyeba na koyede bango nalingi bino mingi tika te nzamba pambola bino bobo sate na ko s'abonner bobo sate na ko partager ba video mimi kaka TV bobo zanga te na ko commenter ba like ko sala nga bi bandeko tambo utila nga ba like YouTube ko mona ke boza ko sepela makamna bozo ko ba commenter bobo ba kamna lo beza bien mais ba like eza mukie bozo mona ke moi YouTube promote mimi kaka TV ezate mais so YouTube azo mona ke ba like bobo utila nga ba like belé bozo commenter nga bozo partager nga ba video akomona ke baza intéressé na makamna loba akosana ko promote chaîne nga pe communauté na ngo sani ni ekoyeba na kokoma munene nzamba pambola bino balandi so bandaka mimi kaka TV tikete nzamba pambola bino soki naza suna na moi quelques conseils susu na ozanga te no pas tout partager pour na lo na mona suki sawa na pesi bino